Non, ça va. Peu mes attaques au boulot. Boulot. Mes attaques, toi, le système est voisin, balai qui m'y casse. Où est-ce que mon igno? C'est bon, hein? Et ça, il y a un câble. Un câble. Donc, il y a un disque qui est un mal l'opéra. Là, il y a un chica qui est saraka visa il a coffre fort. Ndé on a ce qu'on a nous retirant au malais mais parce que ngam tu chica la fungoli. So la fungoli na des plats, la fungoli na des plats. Net na njamba le l'opéra na des plats. Ndé on a to place sang. O ba li to ko kende libi pour to site zo qui visa. Masola on se go bi makanzo mo le l'opéra on faut na poto ba ozela. Comme déjà suka bientôt na ngina pesa kuta no to bande pas non. To bande pas non kumutula. Kumutula. Marqué tout ça dans le sac et le kabelanga ga 3. Il faut kabelanga le sac kumutula. Moi mbote na bata poto wa hôtel. Ouais, mbote mingi na bata poto, René Lokoye yo descend direct ya prophète Bérélis. Nabi ke bona besoin bona njala mbonda. Bona njala mbonda. Marqué tout mbonda ngope ko beta mais originalité c'est biso. Parce que kokuta nati ba li. Ba bo banga te fali azu eloko René bo tout anate. Biso banga fali ndeni fali ande kona biso ape mungala ape chama beliti. Asterika tombola lokuma mabelelis. Sona beta plan moko asika ande oro mbonda na musique ya mabelelis. Mais ngato si parce que a improviser mais à favoriser kaka ba plan biso beta na vie a tiango pe en valeur pour vie pe avec petit na. Parce que te beaucoup la kana yo nani Boketu premier ya fundi fali na Belgique kina te soka ye bakanga fali po nzembo wana eloko ya lobeza ya ye po fali fouter droit d'auteur. OK angote. Oh, e bande. Belgique za koningana. Non, nzembo neza vetukete to sola ka bien. Za Boketu te. Mais Boketu a fundi fali na Belgique soko ebaki tenga na ebisio po biso to batamato ebele ba panzi sango. Bo tia vie Boketu na babiloko wana te. Te batie te eza bongo. Yoka vetuke a pire nanga. Vetuke a pire nanga. Na départ ya masolo. Nzembo wana. Omoni réalité ngana loba parce que ngande mutu nazaki sikoyo chef d'orchestre tant veut mabila sana fi. Chi mabila kufi ngana tika l'état qui président. Naebi va réalité ya makambo tout. Vetuke boche na babiloko anate parce que aza en dehors nango. Tango biloko ane salemaki vraiment pardon. Olobi Vietuke yo zaki chef d'orchestre mais Boketu olobi te nzembo ane zali ya eloko eza ya ye. Ti omoni biloko msuto sulolaka bien. Ngako tunokinde tuninga marqué tunana boulot na tourner ba clip ya disque njomba le lopele parce que omoni biloko msuto sulolaka omoni tango yo sulolanga yana chozo sulolaka direct na ministre oyazalaki na kati ya groupe amabelelisi comme premier ministre sezanga na musique babenga chef d'orchestre so ke kumutu la kosa gate to ba polele ngala ebisio te e indi na Belgique kuna bokula ka Boketu premier to pesi lo sako sikazali afundi fali poupa lui fali so comme na Belgique faut ba samba pour fali pesi droit de tenga mont na prendre so ko ba itenga na ebisio yo lo bibon yo confirmer nzemo ane za mabele lisi to ya Boketu ngala yo kinde pa na yo bocha ve Boketu aza artiste munene aza andeor wa biloko yo mais René yo olingi de kobanga mingi ngana zo bano bosembo yo yebisa biso nzembo wa Boketu to ya mabele nzembo aneza Boketu te eza nzembo ya mabele Elise eza nzembo to bimisa kango tango to sali album ya correction photo solo la bien disco ana yango yo poto pe mikilio yango yo ngonga ngilele siko yo sepende fali ayembi yango to moni mabe non d'abord ma bendine mabela kufi biso tutu ngaza chef d'orchestre mabela kufi biso tutu ba musicien ya nzembo to yembaki na vie mabele mais soki lelo fali ayembi yango a reconnaître famille moi c'est mabele lisi na bana asali pe geste asali déjà asali geste na yo kikaka na mais yo bien zaki ministre et bon makambo ko le kilo nini mabele lisi akufi yo biteke mabele lisi tanga akufi bokesa nge komaka na muinosa na bakula ka bango to bakomba musicien taw bakeno ko sona fali babeka kingate masaba o solena masaba te yo benga masaba bo sola masaba yebisinga ke fali a solicier to suki wana ta ko fali a solicier mabele lisi za ishute so montaye minze mabele lisi e ka reconnaître pe sabana mabele lisi droit d'auteur que c'est ça normal mais monument na no batete monument mabele baki basela monument fali pe asali na no teza ndeni bozona masolo to pe bon ngala zo ka makamona ka yoka mwasa mabele lisi na ki ko informer abino fali a minze mabele lisi mais apesi biso moi quelque chose et puis alobi na ngali susu akotiela e puis tombala ngabi OK
ok so eza bongo problème yati nga na besoin que bino bozala bien bana na ba continuer ba classe donc to solo la bien na simaliwa mabele lisi banja bango pese bele mais bino pe bo contre et si ça fali yembi na loka moko mais oh nyose etikali do bo bando yemba ngo ka so muta yembi bo nga mutu na bimisa est-ce que tango to salaka banzembo na bino zaka wapi yango yongonga ngilala ezali njembu ya mabele lisi yemba na disque ya correction boketo akotala osiko bokulaka na boketo oyebisa nini comme conseil venanga chuke na yebike yo abokulaka yokudu na okika ba information mais na yebike yo ko saba biloko wana te asali yango potango nze mwana yemba maka yo zalaka te erona ko tozana poto ya nze moto yemba na album à correction d'avance ko toyebi na mutu na makolote ya ba plo biso utaki nango chwapa mais yo venanga ba kiba pakola ba buso ba na te yo artiste munene fali ayemi nje mwana mais ba contacter nga ba lobi no René Lokwa mabisaba moi ça mabila yepananga lobi no René Lokwa fali apesi biso moi quelque chose tala ba projet na sali achila mabili super tomba la banine nge tellement na président groupe mabili stango mabili sa kofinga muna chikala na mona ka normal na bino comme sali sagesse toana OK d'accord ayemi papa ka plan na ye biso tout piva na ka bokila lokondo na resi c'est est-ce ba réalité fali a sololi na mwasi ya mabele na mama masaba mwasi ya kondo mabele c'est ça disco na ezaki pe na producteur nango. Il faut faire attention. Ils ont la producteur là. Producteur a mis ça disque on a assez appelé ça tam suma belembongo. Parce que biso tant tozalaki to yeba réalité. So mutala ndi la fali. Loba producteur oya bimisa ki loko wana nde muta poursuivre fali. Parce que loko wana tongo mabela sali disque on a producteur a pesi mbongo c'est que et le moi qui siko mabele li c'est comment qui a producteur wana. Comme il fallait imba ki ça contacter producteur wana et dit coucou. Bongo edi kuku ya sombaki nzembo to asombaki album to asombaki na ndenge to bakabongo droit d'auteur etikala ka artiste atseso asali nzembo na ata producteur wana ngape na yebisi yo soki osali lelo nzomba lelo pele okotekela ngo Greco musique okotekela ngo Yoyo musique on apesi mbote mais droit d'auteur etikala ka ya yo ata ozate bana no bakoli yango nga zoloba soki fallait contacter moi c'est mabele lisi na bana vie pona droit d'auteur ozo comprendre mais mutabimisa ki plana parce que nga zo ka batumso zo bakutu batumso balobaki non nga René Lokwa na fundi fali nga mabele lisi ya chiki ba plat ebele te yo fundi fali te yonde bolingi bo contre fali po sali sunze mona wera te plot sali na wera omoni fali ayembi fali asali ingratitude fali kutu plana beti akomi na suka te d'abord kutu na méchant parce que ayembi na boki kutu vie mabele te yoki ne loko ndenga beti yoki aboki vie mabele mabeti plana biso mais abeti pe kaka ndenge venye zalaka te mabeti na ndenga kifali mais to pesi chance et suivi no et so biso ndenge a favoriser oh biso kutu to yango gena bien na wera sone bo compter fali yango na wera zaka phénomène parce que wera va beta à reconnaître que bato bina basalaka ba ployo bazali nga il faut na beta pla moko na René Lokwa mais ce que to beti ba ployo ça na kacha ba disque to beta te to beti pla moko siko ya sika boza ya osepela to kola lobe neteko to la muka kaneteko so eko sala neni omoni penza bakula kana nyoso bazongeli bokoko okolo baboni tomoni wera zongeli bokoko fali akoti suna bokoko depuis que zongeli bokoko ye wana esusu ndeko na lobeso akoti su bokoko yo siko lokwa penza mwana bokoko solo pona ebisaki bango baibi koko kasi bokoko te ato boy bokoko za na koko omoni koko so na koba koko lokolo pa ya koko pon kombo na yo ya koko na yo po kombo akumuntu ntule za kombo koko esali oboni il faut yebakaki musique yo biso betaka folklore ya musique moko elengi pe international po folklore irataka te so moni bango tout bazongi c'est que musique eza kitoko mais loko moko kaka ngainde biso nde bakonja mbonda yo ebisa lobeso longo pa vie pa ngiama mazape moi azamon Équateur so alinya beta musique ngana ebie abwaka pe mingi mo ba strepé yani so alinya so beta beti Kinshasa polele abeti eloko bon elumbe malobi pa nzema kimboka emimambo elumbe wana lobeso sele eloko na mo elumbe apesi pe binombo c'est la tomonati to c'est la totala mais René bosana ngambwa ekabola bitumbeza na ngambwa njomba le lopele ezobima a même temps na sali featuring na vient na ngia mamakanda weranson donc to zuka ka Équateur wera za reconnaissant ya solo toti kono sa mo non obeto micro ndeni to bote micro te na moi manager ya commando motote kongoli awo sinjale biso to wela ko aiza kite ko to wela nyos lo sa ko ri et la quand Jakomba wera reconnaître que bana bakolo ba plaisir bana mabile liste donc nga vana beta yango il faut na yimba na René parce que état qui est président to soroli kitoko to beti plan moko ezoya
ba visa ba mengwana ba remix mais si ebeti bimi eza pe bien po ya biloko na biso mais bozi la plan moka mo paizo ya en même temps nga mongo disque nanga njomba ali lopele o tozo bengo webi mama ndoki motema mabe. Ya solo bande ko balandi tolobie te tokuti en plein tournage ezali bongo na management na ye moko commando motote Congoli bana mpoto boko tala na kopesa benza mbote nanga moko epa ye moko Mado Spaghetti mondela ba mongo ekabaka baloboko petelo kwa malemba bambunza akota biso na Belgique na bosani te Momo enana yeto benga ka enani balobi ye matama eko kota kwa molongosi Momo enana mama mapasa to pepi mbote na Belgique nani kule na bosani te chocolat chaud d'Afrique Rite, moi c'est un pembe bo peto koleka miliki na pesi ombote Yannick Ntula na mpoto to pepi ombote papa Edo Amani na Londres okota la biso to tombeli lo sako siko zali na bosente mama GH esiko zomi na Londres na pesi ombote na bosente papa Matu na États-Unis motema ya mama Blandine ya ombote yango wana et kuna na bosani pete o yangai le jeune patron le nouveau patron Chancy Amani ya ombote yango wana kasto sima mibongo na bililingi ya moko Dede Miongo mobali ya mwindo tata mandefo bele o filma matanga Jésus wana to bakango po to seka espèce bino na bosete mama bete na Allemagne na pesi ombote esiko zali bokulaka Pi Roger Itolo bokulaka na pesi yo penza mbote Congoli kuna yasimi masolo to bokomona ba clip nyose ko sala ma René esima pas commando motote Congoli yeto benga 4 bransards ya azali artiste azali manager azali producteur azali suneto bakselae azali su grand coach to pesi bena mbote po yenda zo simba bena René lo kwa soso pembe to lobili kambo ekosila te tembe na mbula okopola batindela ka mwasi credit na butute keba ko benga mbanda tika ya defa lisungi wana na kanisi te esepeli bino nyonso o asepeli ete kumutula atika ye mwa libanga po babamba ko be libanga na mangolo tela bande ko mpoto bande ko États-Unis solola to solola yo olingi to lobela ka ope awa yeba ete kumutula zali bongo na lokole ya mondele benganga olibungu tulu tuku mwambela moko libungu tulu jomi na libwa kama libwa na tukumbe na moko ndenge moko Adamo Kalonda ye moko zebina représenter à René Lokwa Soso Mpembe alobaka alopoto 081 00 19 081 0019 kasi kumutula mosenzi mouta mbokatie motama kolongulu alobaka alokota libungu tulu tukumwambe na moko libungu tulu jomi na libwa kama libwa na tukumbe na moko na bosanite ebendo na pepi mbote Arnold Jerebendo na pepi mbote Arnold Jerebendo ndeko dede liwa na ulakanani oya Suisse Rachou Pandeskin kuna na Suisse wana kuna bato Dede Miongo Laetitia Tembe na Afrique du Sud na pepi mbote Arnold Mwanza na États-Unis artiste monene mama na Yesu Marie de Grâce mbote na yango wana Yannick Ntula to pesi penza mbote tolobaki ete tembe na mbula okopola yakana ye yenga